Amen, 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 ba mama. Amen, amen. Bo continuer lecture ba mama po eza nango kaka maloba moko kaka oyo ekontinue ti kuna na 30. Bien aime, ntango na biso ezali kokende awa, tozali na mokanda ya Proverbe 31, tobandi yango na 10 ti na 30. Bien aime, awa bazali kolobela mwasi ya mayele, mwasi ya malunga, mwasi oyo azali kingo ya papa na kati ya ndako, mwasi oyo aepolaka mobali na ye na kati ya ndako, mwasi oyo asimbaka bana na ye na kati ya ndako, mwasi oyo asimbaka libota na ye oyo abengami fondation na kati ya ndako na ye, mwasi oyo asimbaka kingo ya papa ntango papa alembaka, mwasi oyo azalaka pembeni wana mpo na kolamusa maboko ya papa, mpo na koepole papa, mpo na kotelemisa mobali na ye na kati ya ndako. Aleluya bamama. Babengi ye mwasi ya malunga. Awa balobi ke nani oyo akozwa mwasi ya malunga ya modele oyo, lolenge ya mwasi oyo, mwasi oyo ya malunga oyo mobali na ye asepelaka na ye. Nani akoki kozwa mwasi ya malunga ya motema mabe, mwasi oyo atondi ya motema malamu, pardon, mwasi oyo atondisama na bozwi, mwasi oyo atondisama na bomengo, bomengo na ye banda na maboko kino na motema, bien aime, aleluya, tina kati na makolo na ye atondisama na boboto, mwasi oyo apelisaka mwinda butu mpe na moi, mwasi oyo atalaka libota na ye, mwasi oyo atalaka bana na ye, mwasi oyo atongaka eglize na ye mikolo nyonso Nzambe asala. Aleluya bamama. Mwasi abatelaka libota na ye te, bien aime. Mwasi azali internationale. Na ntango obengami mama, obota na kati ya ndako na yo, libota na yo biolozike, bana na yo na makila, mpe oadopta bana mpe libanda, bana oyo obota adopte. Ye wana mwasi oyo bazali kolobela. Nani akozwa mwasi ya kitoko na kati na libala? Nani oyo akoki kosimba mwasi ya malunga oyo asimbaka ndako na ye? Balobi awa, bien aime, mobali na ye asepelaka na ye na badomeni nyonso. Mobali na ye asepelaka na ye na kati, mobali na ye asepelaka na ye na libanda, po ete kitoko ya mwasi oyo, bien aime, eleki ndelo. Aleluya. Bien aime, histoire oyo ekendaka nzela moko na histoire ya Esther. Nani akozwa mwasi ya malunga, mwasi oyo asombaka bilamba ya kitoko, mwasi oyo asalaka supu ya kitoko, mwasi oyo amibongisaka kitoko, mwasi oyo akweyaka te, mwasi oyo atelemisaka ndako na ye, ndenge Proverbe 14 ezali koloba na verset 1 ke mwasi ya malunga, bien aime, azali kotombola ndako na ye, azali kotelemisa ndako na ye, me mwasi ya zoba azali kokoka kokweyisa ndako na ye. Aleluya bamama. Haleluya. Babengi ye mwasi oyo azali lokola masuwa, bien aime. Mwasi oyo akendaka liboso, azongaka nsima te. Mwasi oyo atelemaka mpo na kokende koluka mbongo. Mwasi oyo Bible elobi akendaka mosika. Mwasi oyo azali na makanisi ya molai. Mwasi oyo azali na makanisi ya mokuse te, bien aime. Mwasi ya zoba makanisi ezalaka mokuse. Mwasi ya zoba amonaka oyo eza sikoyo, me oyo ekoya na après midi ayebaka yango te. Me mwasi ya mayele, bien aime, atalaka pembeni te. Mwasi ya malunga atalaka mosika, atalaka libota na ye, bien aime, abongisaka ndako na ye, aza fondateur ya libota na ye, aza fondateur ya ndako na ye, aza fondateur na libanda, azali mpe fondateur na kati eglize. Aleluya bamama. Mwasi ya mayele amonaka mosika. Akendaka mosika koluka bilei mpo na libota na ye lia. Akendaka mosika koluka kolata mpo na libota na ye lata. Akenda kosombaka bilamba ya malunga bien-aime. Asomba nanu bilamba ya mabe te. Asomba nanu bilamba enzuluka te. Bilamba nyonso ye asombaka bien-aime ezalaka kaka bilamba ya malunga. Bilamba oyo batonga na wolo, bilamba oyo batonga kitoko bien-aime, bilamba oyo ezali ke mwasi alati yango ebongisi nzoto na ye. Mwasi na ye atombolaka ye mikolo nyonso bien-aime, mpo ete mobali na ye bien-aime azwa mwasi ya malunga. Na nzela ya mwasi, Bible ezali koloba mobali na ye akozalaka respecte. Na ntango mwasi na ndako azali korespecte mobali, mpe bandeko libanda bien-aime, bana mike bakoyeba mpe korespecte mobali na libanda. Aleluya bamama. Amen. Balobi ke mwasi oyo balamusaka ye na mutu te. Mwasi akofukama akoki kolamusa na, kolamuka na reveil te. Mwasi akofukama bakoki kotombola ye te po atelema. Mwasi ya kofukama bakoki kobenda ye te bien aime. Mwasi oyo bazalaki kobenda ye na mutu te. Mwasi oyo azalaki kolamuka na tongo tongo anva tongo etana bien aime. Mwasi oyo abandaki kolamuka na losambo. Mwasi oyo abandaki kolamuka mpo akende koluka. Mwasi oyo azalaki kokende mosika, azalaki na molende bien aime. Ndenge nawuti koloba, abandaki kotala liboso. Mwasi oyo atikala kotala nsima ata mokolo moko te. Alleluia! Gloire à Dieu. Bamama, esengeli totelema tokota na elanga ya Nkolo. Esengeli totelema tokota na elanga na Nkolo. Balingami, elanga ezali monene kasi basali bazali moke. Haleluya! Azali mwasi oyo atelemaka akei mpe kosomba elanga na ye mpo na kosala mombongo na ye, mpo ete mokolo moko ye mpe akoka koteka, azwa mbongo na ye mpo na kolesa bana, azwa mbongo na ye mpo na kolesa libota na ye mpe mpo na kolatisa bana na ye. Mwasi ya mayele azalaka ya kotelema, bien-aime. Mwasi ya mayele azali kingo na kati ya ndako na ye. Mwasi ya mayele asimbaka waku. Mwasi ya mayele, bien-aime, alleluia, na tango mobali na ye asimbi vola na kati ya train, ye nde azali waku oyo elandaka papa na nsima mpo na kodresse libota na ye, mpo na kobongisa libota na ye, mpo na kobongisa nyonso oyo ebeba. Alleluia. Mwasi ya mayele asalaka makambo ya kokamwa. Mwasi ya mayele atelemaka akende koluka bien-aime. Ezali na ba mama ebele bazali ba fainéant. Sani banda alelaki yango apoza yango wana bien-aime. Bana tango bakolia pose basani wana. Tata tango akolia pose basani wana. Mikolo nyonso na kizini na ye bien-aime ezangaka basani ya salite te. Me mwasi oyo ya malunga anva tongo etana bien-aime, mwasi oyo atelemaka, mwasi oyo akendaka koluka, ndenge bazali koloba na biso na Proverbe 6, alleluia, ke alleluia Jesus, na verset 11, ke fourmi atelemaka bien-aime, fourmi azali na tata te, fourmi azali na noko te, Fourmi azali na yaya te, aza na mutu songolo mpakala te, aza na makolo te bien aime, azali na maboko te, azali memi pa na nzoto fourmi, mais akenda kolukaka na tongo tongo, pa amemaka bilei na ye bien aime, amemaka saki nini, amemelaka bilei wapi? Hallelujah! Tika ke Nzambe oyo azali na bomoi ayeba kopambola biso. Mwasi oyo asalaka mosala ya malunga, atongaka bilamba na ye na mayele mpe atekisaka yango. Haleluya! Atekisaka yango na bato ya mbongo. Bien-aime, mokaba makasi mpe molende oyo elata mwasi oyo alata sandali ya sekirite, mwasi oyo amema liloba ya Nzambe na motema, Mwasi oyo ameditaka liloba na Nzambe, mwasi oyo atangaka makomi na Nzambe, ndenge Josue 1 azali koloba na biso na verset 8, bien-aimé, ke mwasi oyo oyo atiaki liloba na Nzambe na kati na motema na ye. Liloba na Nzambe alataki yango lokola mokaba, atambolaki na yango bien-aime, akweyaki mpe atelemaki na liloba ya Nzambe na kati na bomoi na ye, mpe molende ezalaki na ye butu mpe na moi. Azalaki na kati na molende na nzela ya liloba na Nzambe. Amonaka nyonso, aleluya, oyo ekoya na oyo ekoleka, bien-aime, amonaka yango pamba, mpo ete ye nde atelema na sécurité spirituelle, ye nde azalaka na connexion. Mwasi afondaka ndako na ye, bien-aime, azalaka toujours na connexion na Nzambe. Aleluya, Nzambe aza na bomoi. Haleluya. Ezali mwasi oyo avandisa liloba na motema na ye. Ezali mwasi oyo atangaka makomi butu mpe na moi. Eza mwasi oyo azwa esika ya Yesu Masiya te, bien-aime, mais ezali mwasi oyo akofukama, oyo atika esika ya Yesu. Yesu avanda na kiti na ye na bokonzi, mais mwasi ya kofukama, bien-aime, akenda kofukama mopanzi ya Yesu na nzela louange na adoration, mpe mpo na kopesa ye action de grâce. Alleluya, bamama. Mwasi ya mayele atongaka ndako mpo na etelema, bien-aime, mais mwasi ya mayele atongaka ndako mpo na buka yango te. Bien-aime, na ntango yo buki, otongi ndako na yo, obandi bamwelo, bafondation, otelemisi bamurs ndako na yo, otelemisi deuxième étage, bien-aime, otelemisi troisième étage, yebaka mokolo kokweyisa ndako wana, okoka lisusu kotombola yango te. Aleluya, bamama. Mwasi oyo ya malunga mpe bana na ye bazalaka na bizaleli ya malunga. Libota na ye mobimba ezalaka na bizaleli ya malunga. Eza mwasi oyo akɔtaka zamba te ke likolo ekɔti zamba. Mwasi oyo akendaka tout droit na nzela oyo Yesu Masiya aponela ye. Mwasi oyo aza na motema ya compassion, mwasi oyo azali na motema ya mawa, bien-aime, mwasi oyo abengami lokola Lidia, oyo azalaki kopesa, oyo azalaki kotonga. Bien-aime, des fois na ntango ozwi elamba na yo ya kitoko, olingi okaba yango, bien-aime, ozali komona ke elamba eleki kitoko, nakoki kokaba yango te. Mais mwasi oyo, Bible elobi, azali mwasi oyo asungaka mpe bato oyo bakelela. Bien-aime, aza mwasi oyo atelemaka, makolo na ye ekendaka na molende. Eza mwasi oyo atiolaka te, bien-aime, aza mwasi oyo afingaka te, aza mwasi oyo abwakaka bana etike te, aza mwasi azali kolokota baveuves, aza mwasi azali kolokota bana etike, aza mwasi azali kolokota bamibange ba Bien-aime, des fois totiaka kaka bana etike na place. Ezali na bamibange babota, ezali mpe na bamibange oyo babota te, babwaka masutu na bamboka na biso. Bien-aime, mibange bazali kosouffrir. Mwasi oyo alobi alokotaka basi ya modèle nyonso, bato ya modèle nyonso, bien-aime, bana etike, bahandicapés, modèle ya bato nyonso bakelela. Bien-aime, mwasi oyo azalaki kosalisa bango, abandaki komona butu te, abandaki komona mpe molili te. Mwasi oyo azali kotelema, abandaki kokende. Bien-aime, mokolo moko Lidia akufaki. Aleluya. Eloko ebikisaki Lidia, bien-aime, ezalaki mosala ye azalaki kosala ya kotonga bilamba ya kopesa na baveuves. Bien-aime, ntango Lidia akufaki, bamama nyonso, bien-aime, ntango Dorcas akufaki, bien-aime, bamama nyonso bakendaki kolela, bamemaki bilamba oyo apesa bango, bilamba oyo bapesilaka mbongo te. Ndenge yo na nga lelo, Nzambe apesa yo, apesa biso bo, aleluya, apesa biso bomoi ya seko na seko, pema na bomoi apesa biso, tofutaka mbongo ata mokolo moko te. Aleluya, bamama. Lolenge moko biso bato na mokili, mpo nolongola kaka eloko opesa yango mutu, ozali kotiola, esali baniokamaka mpo aza ndoki, bana na ye bazali ndoki. Soki bamemi elamba na ngai na ndako ya nganga, mama, tanko osambelaka, motu moko te akomema yo elamba na yo na ndako ya nganga. Ata elamba na yo bake nango na ndako ya nganga, bien-aime, soki osambelaka na ndenge ya solo, aleluya, nganga wana ye nde moto akozika na moto amemeli yo elamba na yo. Aleluya, bamama. Amen. Nzambe azali na bomoi. Soki tokanisi kaka makanisi oyo ya mabe, elamba na nga soki nakabi yango, bakomema yango na ndako ya nganga. Nganga aza Yesu Masiya te. Balingami, na ntango tobondelaka na ntongo, na ntango tobondelaka na moi, soki oyebisi Nzambe, banda kosanctifie ndako na ngai, banda kopetola biloko nyonso ezali na kati na ndako na ngai, bien-aimé, akopambola yo, akopetola yo, akobatela yo. Imagine loboko na Nzambe Tata, loboko oyo ekende osimbaka bisika nyonso, loboko oyo ekangolaka, bien-aimé. Alleluya! Ezali loboko ezali na nguya. Yo bondela, bonza biloko na yo nyonso na kati ya ndako. Loba: toilette na ngai ezala prince ya bandoki te. Makila na ntalo ekangola toilette na ngai, na cuisine na ngai, esika ebimaka mai na kokota. Halleluya! Na ndako na ngai mobimba, na ba quatre coins ya ndako na ngai, Éternel à Dieu, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, eloko nyonso ekutami na kati ya ndako na ngai epetolama na nkombo na Yesu Masiya. Alleluya, bamama. Amen. Amen. Esengeli Amen. tobondelaka mingi mpo na batoilette na biso, bien-aimé. Toyokaka mingi, bien-aimé, bato bakufaka mingi na batoilette. Moto akɔtaki douche, abimi te. Mutu banda akɔtaki douche, une heure du temps, ntango bokende kokuta boye, bandokisi bamemaki ye. Alleluya! Na yango, bamama, esengeli tobondelaka mingi vraiment mpo na badouche na biso. Bondela Nzambe, elobaki eloko moko te ya mabe ekoki kobima esika nga namelaka mai, eloko moko te ya mabe ekoki kobima esika nga natokaka mai, eloko moko te ya mabe ekoki kovanda na kwe ya ndako na ngai. Banda koyebisa Nzambe wana na ntango ozali kobondela: douche na ngai ezala prince ya bandoki te, douche na ngai ebongwana na makila na ntalo, makila na yo na ntalo, papa, ebongola mai na ngai namelaka, na mai oyo, aleluya, nalambelaka, na oyo nasukulaka. Na ntango ozali kosukula, Nzambe, sanctifie mai oyo, halleluya, po ete napetolama na nzela ya mai oyo. Aleluya, bamama. Amen. Ebele Amen. bakufa na douche, bien-aimé. Balobi ke mwasi atongaka bilamba ya koteka, atekaka yango na mbongo ya moke te. Matekaka bilamba na ye na bato ya mayele, atekaka bilamba na ye na bato oyo bazali na mbongo, bato oyo bazali na mbongo ya ebele. Halleluya! Na makasi na ye moko, bien-aimé, mais na makasi ya motu te, na mitindo ya ye moko. Mama, eloko nyonso biso tokosenga epai na Nzambe ekopesamela biso. Eloko nyonso yo okosala ezala sanctifié na makila na ntalo. Na kati na ndako na yo, bien-aimé, belelaka Yesu Masiya akangola libota na yo, akangola bana na yo bisika nyonso bazali, akangola batoilette ya bana na yo. Bien-aimé, kamata molai ya bana na yo esika nyonso bakendaka. Mama, bondela Nzambe: esika mwana na nga atelemi na ntango oyo. Mama ya kofukama atikaka losambo te. Mama ya kofukama asambelaka na kotika te. Mama ya kofukama asambelaka ntango nyonso. Esika bana na ngai bazali, atelemaka na molende, atelemaka lokola kake, atelemaka na nguya ya koloba e esika bana na ngai bazali. Aleluya, haleluya! Mwasi ya malonga azalaka na bizaleli ya kobwaka te, azalaka na bizaleli ya kokongola, azalaka na bizaleli ya kokangisa. Mwasi ya malunga, ntango azobondela mpo na ndako na ye, akobondela mpo na ndako ya mama Ana, akobondela mpo na ndako ya mama Polina, akobondela mpo na ndako ya mama Kisi, akobondela mpo na ndako ya mama nyonso, mpe akobondela mpo na ndako ya bana ya bamama nyonso. Alleluya! Bien-aimé, lelo basi ya malunga bazali lisusu te. Lelo basi ya malunga bazali lisusu te, bien-aimé. Tozali komona badivorce ezali kosalama. Basi mpe baza cause ya divorce, bien-aimé. Na mabala mosusu ezali basi bazali komema divorce. Basi oyo ya insensé, basi oyo bazali na mayele te, basi oyo bamonaka mbongo kaka na ntongo. Mwasi oyo alingi eloko wana akendaki komona na ndako ya moninga, ye mpe faut azala nango, aye kodéranger mobali. Basi oyo ya baSaint Valentin, bien-aimé, mokolo ya Saint Valentin ezali na mabala ebele ezalaki ya ezalaka ya kokufa, mais elamukaka na Saint Valentin. Aleluya, bamama. Omona libala se ekufa nango kala na ndako, me mokolo ya Saint Valentin mwasi aza na posa bapesa ye fleur. Basi bakoma basi ya Saint Valentin. Basi oyo balataka maputa bien aime bakoma kolata bele maputa na Saint Valentin. Me biso maputa ezali securite ya mwasi bien aime. Mwasi esengeli alata liputa mikolo nyonso. Mwasi esengeli abongisa nzoto na ye mikolo nyonso. Bamama, lelo basi ya maputa bazalaka te, me tokoma basi ya bakolan. Me mwasi oyo abengami mwasi ya malunga bien aime, balobi ka asombaka bilamba ya kitoko, asombaka bilamba ya kolan te, akende kosomba kola oyo ekangi ye nzoto te. Okangi nzoto na kola bien aime, olati jupe ya transparent, olati blouse ya transparent, mobimba na yo ozali komonana. Aleluya ba mama. Mwasi ya malunga na tango azali wapi? Toli nini tokopesa epai ya bana na biso? Mama azali komata esansere bien aime, mwana mpe azali komata esansere. Mama azali kokita esansere, mwana mpe azali kokita esansere. Mama ayebi basekele ya mwana, mwana mpe ayebi basekele ya mama. Bien aime le mama, oh, to changer, changeons mama. Bamama tobongola mitema, tozwa esika ya kokotisa Yesu Masiya na kati ya bomoi na biso. Basi ya malunga bazali wapi? Lelo ezali na basi mosusu bien aime, mibali nde bato bazali koya na divorce na bandako. Mibali bazali koya na divorce na bandako, pe basi oyo bamati esansere bien aime bazali koya pe na divorce na ndako. Azali na mobali na ndako, azali na mobali na libanda. Mpo na ye vie ezali malamu. Elamba ya kitoko mwasi atongaka ayebi kotonga te. Elamba ya malonga mwasi akoki kolata ayebi kolata yango te. Mama na kola mwana pe na kola. Où va le monde? Mokili ezali kokende wapi bien aime? Kozonga ya Yesu ebelemi. Na Liki 18 bien aime na verset 8 Bible ezali kotuna biso boye, Yesu alobi, eske tango ngai nakozonga nakokuta kondima? Haleluya! Ngai Yesu tango nakozonga nakokuta kondima. Mama na kola, mwana na kola, tata na langwete bien aime. Tata alati kola, liboso na ye nyonso edesine. Mama alati kola, sima na ye na liboso edesine. Eske Yesu Masiya tango akoya akokuta biso wapi? Bien aime, tomilengela tango ekomi moke. Mokolo Yesu akozonga akokuta biso na position nini? Mokolo Yesu akozonga akokuta biso na ambiance. Mokolo Yesu akozonga akuta biso na rond point. Tozali ko tourner bien aime, tokozala na esika ya kokende te. Lelo divorce ebomi mboka, lelo divorce ebomi mabota bien aime. Tala bana bakomi ba depressive, ba mama bakomi ba depressive, ba tata bakomi ba depressive, ba misusu bazali kokufila na bandako bango moko, ba tata bazali kokufa bango moko, ba mama bazali kokufa bango moko na bandako bien aime. Haleluya. Naye koyebisa mwasi moko oyo azali na libala. Naye koyebisa mwasi moko azali na kati ya libala. Peut-être obalaka mobali ya mabe me yo ozalaka malamu. Lelo mobali wana amema yo na divorce. Mama mibatela ndenge orespetaka Nzambe, ndenge obengamaka mwasi ya malunga ntango ozalaka na ndako ya libala. Continue kozala modele wana. Continue kozala modele wana. Lelo ezali mpe na bamama ebele baoyo bakufela mibali bazoko se respecter lisusu te. Tozomona yango surtout ba mama oyo bazali ya mikolo, bango nde bato bakomi na 40 ans, bango nde bato bakomi na 30 ans. Ba mama tozokende wapi? Mokili ezali kokende wapi? Toli nini tokopesa na bana na biso? Mosusu azali koboma libala bien aime po ete eza pasi moko ekotelaki ye na ndako. Bayeli ye pasi, azobondela mobali, azosala nionso po na mobali, mobali alingi te. Mama wana alibere nzela po na mobali abima akende na ye. Po na ye pe atikala ko continuer vie na ye normal. Peut-etre mwasi wana aza chretien, mwasi wana abangaka Nzambe, amoni ke mobali azali kotungisa ye mingi, afongoli porte, mobali abimi. Bien aime, tobalaka mpo na bana te, me tobalaka mpo na mitema mibale esangani. Mitema mibale wana ntango esangani, esengeli ekenda liboso. Me lelo mitema mibale, moko na moninga akoma koblese motema ya moko. Bien aime, ba mama na Yesu, Nzambe azali na lola abatela biso. Na yango tobondelaka mingi mpo na mabala, tobondelaka mingi mpo na bato bazali kodivorce, tobondelaka mingi bien aime mpo na bana bazali kobala mpe bamama oyo bakufela mibali bazali kobala. Tobondelaka mingi ke Nzambe asala ngolu. Nzambe aza capable. Mobali soki azalaki mosali na Nzambe azalaka mabe, Nzambe aza capable ya koboma pe mwasi atiki pe mobali atikali kosala mosala na ye libre. To mwasi soki azali mosali na Nzambe, mobali azali motema mabe, Nzambe aza capable ya kolongola pe mobali wana, mwasi atikali libre po atikala kosala mosala ya Nzambe. Eza pe ndenge moko ba divorce ezali kosalama. Ba divorce mosusu ezali kosalama po ete mabala mosusu Nzambe ayebi yango te. Eza na mabala ebanda na desordre, ezali na mabala ebandi na desordre bien aime, esuki pe na desordre. Na yango mwasi ya malunga azali wapi oyo akosimba kingo ya mobali na ye? Mwasi ya malunga aza wapi akosimba mutu ya papa na ndako? Mwasi ya malunga ozali wapi? Oyo otongaka bilamba ya malunga. Mobali na yo bakoma ko respecter ye na libanda mpo na comportement na yo mama. Mwasi ya malunga esika okutami Nzambe apambola yo. Napamboli bino ba mama na kombo na Yesu. Tomitia na esika ya lokumu mpo ete mwasi azali na valeur. Lelo mwasi azali kokweyisa valeur na ye. Lelo mwasi azali kobungisa bokonzi na ye. Mama, mpo na nini lelo okomi Adam, Adam akomi Eva? Mama, mpo na nini obebisi mibeko ya jardin d'Eden? Ba mama tolongwa na ba cola, ba mama tozonga batu, tozonga ba responsable, totonga ba ndako na biso. Mwana azali na mini jupe bien aime, mama pe alati mini jupe. Na kati ya feti mama ayebanaka te, mwana pe ayebanaka te. Bien aime tango na biso ekoki, Nzambe alola apambola biso. Nazopesa maloba epai ya mama Kisi atonda malongi. Hallelujah. Ya merci totonda Nzambe na oyo alobeli biso. Yawe totondi yo tokumisi yo mpo tozali malamu. Nkolo na ngai Nzambe na bomoi, yo nde osangisaki biso na ntongo na lelo. Yo nde omemaki biso kati na esika oyo mpo tokoka koyoka yo. Toyaki na koteka kosomba te, me toyaki mpo na kozwa ya motuya oyo ekosimba kondima na ngai mpe ya moninga na ngai, mpo na kolendisa kondima na biso, mpo na kotalisa biso lolenge nini biso tokoki kozala mpe kotambola kati na mokili oyo tozali. Toza na nzela ya desert. Tozali kotambola butu mpe moi, lolenge bana ya Isayele batambolaki. Yawe, soki biso moko kaka tokokoka te, na motango nyonso toyaka awa, enquanto tozotambola, totambola elongo na Yesu Masiya. Liboso na biso na lipata ya moto, nsima na biso na kozipa biso ya lipata nkembo, mpe katikati na biso Emmanuel. Merci Nkolo na kolakisa biso mwasi ya malonga. Mwasi ya malonga nani akozwa ye? Mwasi ya malonga azali nani? Papa, tozali basi biso nyonso awa. Tozali basi Nzambe, mobali azali te. Nani mwasi ya malonga? Nani akotelema tuta tolo ngai mwasi ya malonga? Oyo akokisaka mposa ya mobali na ye 100%, oyo akokisaka mposa bana na ye 100%, oyo asungaka libota na ye, oyo asungaka bato ya mawa, lokola mwasi oyo abandaki kotongela basali na ye bilamba na ntango ya malili. Oyo Nzambe na bomoi. Nani oyo azipaka bato bazo baza bolumbu? Mwasi ya malonga oyo alamukaka 5 heures, oyo alalaka pongi te okanisa moto akufi, oyo aza prexosa te lokola lokola na histoire ya proverbe ya fourmi. Mwasi ya malonga, tika te papa osalela biso, toyoki matoyi na biso eyoki, tika te oyo toyoki toyoka na kolekisa te, kasi toyoka na kobomba mpe na kotia na misala. Tozala solo basi ya malonga, tozala basi ya kolamuka 5 heures. Kolamuka 5 heures te te tolamuki mpo tobondelaka, tolamuka 5 heures mpo na kosala. Makomi ya Nzambe ezoloba na biso, sala esambela, kosala na kosambela. Nango Nzambe pesa biso makasi oyo biso moko tokokoka te mpo tozala basi ya malonga, mpo te moyini atelemi alingi kotante epai mosusu te. Molingi azokotante bobele na bafoyer, na bacouple, mpo te moyini alingi kokweisa bacouple, moyini alingi kotake kati na bacouple bolingo ezala te. Nzambe na nguya, pesa bolingo na ba couple, pesa bolingo wana ya liboso ya jardin d'Eden, yango nde ezala kati na ba couple. Longola bitumba kati na ba couple, posi kaka incomprehension ekoti kati na couple, bapesani mokongo moko mosusu moto na nzela na ye. Mwasi akoyeba soki koservir mobali te, mobali akolinga susu kosepelisa mwasi na ye te. Nzambe na bomoi, Nkolo, yo kaka nde mobundeli mpo tozala basi ya malonga. Basi ya malonga, mwasi ya kondima, mwasi ya misala malamu. Totonga bandako na biso mpe totonga lingomba na Yesu Masiya. Mwasi oyo ya malonga, baloba nkombo na ye te, aza mpe lingomba ya Yesu Masiya. Mwasi ya malonga eza nde mondimi. Mwasi ya malonga aza mwasi ya Yesu Masiya. Yesu Masiya nde mobali, mwasi oyo nde lingomba. Yo na nga toza awa, biso nde basi ya malonga. Totonga lisusu, tozala basi ya molende, tozala basi oyo tokosala na molende, tozala basi oyo tokomema mosala ya Nzambe na molende, tozala basi oyo tokozala bamama ya solo ya adoration, po te mama adoration ye nde mama akofuka. Yango Nzambe totondi papa, topesi eteni ya zomi na mosali na yo, alobi ya mingi papa, bakisela ye ezangi po lobi kolukoka koetili ye stilize ye lisusu, apesa biso bilei oyo olekisi na nzela na ye. Nzambe ya libwa epai na biso, salela biso papa, kamba biso tomona na bamama malonga, longola bitumba na kati na bandako na biso. Bamama mosusu na bana boyokani eza te, bamama mosusu na mabota boyokani eza te. Nyonso oyo eza bitumba. Soki bitumba ezali, batentation ezali, moye moto azala na vie ya mabondeli ya priere, azala mwasi ya malonga ekozala te, po te atondi na susi, atondi na makanisi ya ye. Me ntango makanisi na biso eza kaka pose epai na yo Yesu Masiya, tokoyeba kolonga, tokoyeba kosala nyonso oyo eza ya bosembo na miso na yo Nzambe. Pesa biso kimia oyo mokili apesaka te. Mwasi oyo ya malunga azalaki mwasi ya maladi te, azalaki mwasi ya rhumatisme te, ya tension te, ya estomac te, ya motu pasi te, ya mokongo pasi te, ya makolo pasi te. Azalaki na kimia. Yango abandaki kotambola lokola komando, yango abandaki kotambola tongotongo lokola soda. Papa, sala biso mpe lokola tozala basi oyo toza na sante ya malamu, oyo tozo kotambola lokola basoda ya Yesu Masiya, bakomando ya Yesu Masiya, tolati bibundeli na biso, tozo kotambola na mobutu moi nde oyo tokoyeba kokoka tozala basi ya malonga. Na maladi papa tokokoka te, na basusi na motema tokokoka te, na mikakatano tokokoka te. Yesu Masiya, pesa biso oyo ekoki na biso. Makomino elobi na biso, kopesa nga oyo ekoleka te mpo nabungisa kondima na ngai, mpe kozangisa ngai te nazala pauvre mpo nakende koyiba, nasala mabe oyo nasala kindumba. Pesa biso oyo ekoki mpona kondima na biso papa, mpo tozala basi ya malonga na kombo na Yesu Masiya de Nazareth tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Amen.